Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas na kati ya Chronique du Net TV. Place ya masolo ya solo. Bande ko nangai o bolanda ki émission nangai ya lobby pona in pona Erichota na bena Ferregola na lobaki bien ke ba polémique oyo e komeme la Ferregola eloko te. Bato o baza ko lobela Ferregola baza ko embrier li susu relation oyo eza entre Ferre na Werason. Soit disa ke Wera za jalou alinga ka Ferre te na pekisi bino li kamona puisque ce n'est pas bon et ça na eza na valeur te. Bolobi héritier aza mutu mabe aza hypocrite makambo na nyoso na bisi bino botika bo kipe promotion ya Ferregola. Ba oyo ba comprena ki te bozoti na nga ba message bo ya kofinga pe baza kofinga ba commentaire na bino na sepeli na ngo puisque mutu na mutaza na point de vue na ye boza ba sœur na nga boza pe ba frère na ngai en tout cas bo comprendre puisque na minute oyo mutu oyo apambola ka batu ezala ka papa musicalement tozo mona ndenge Fali ava longwa na quartier la te alongwa ki na nzela ya bien Kofi a pesa ye disk na ba musicien ba accompagner ye bien ke ba twalo ba kezala ki contre volonté mais to mona ki yango publiquement ke a pesi ye album a pesi batu donc a pesa ezala ki signe ya nini ya bénédiction yango to mona ka Fali za likolo bien ke aza chanteur ya makasi te mais azana ba succès na ye o to ki jamais ko ignorer azo sala ba tourner na ye azo sala makambo na ye to ki ko ignorer lo ko anati mais er bazolo bela makambo ya bénédiction bénédiction o Ferregola zalaki nango asala makambo wera bimisa ye a forcer a intégrer na wenge 4x4 na par force ba blaze ba wanga na mejibe ba jibe ba wera ba yebi ke pichwana wera ko se balo bakaza pichia wera me lelo soto koti na makambo ya bible ba oba batanga ka bible totali histoire Isaïe na Joseph soki za ka Isaïe na Joseph biloko ba biloko ndengwa na bajimo wana Eza na mutu, Isaïe azalaki mutu ya mwana liboso o papa lingaki mingi me azalaki présenté na ba makambo ya papa azalaki na ye toujours na makambo na ye personnel. Me azalaki na mwana muke o azalaki toujours wana so papa alingia benda na boy mwana zawana alingia sala boy mwana zawana cela ne veut pas dire que mwana wana azalaki saint ye pe azalaki na ba problème na ye me azalaki koyeba ko approcher ko azalaki komona azalaki mutu ba opportunité azalaki komona place nini opportunité kozala po azwa mapamboli na ye era kopambola bana wana esa wazalaki te bola ndaka pe makambu oyo eza koleka na ba bible na ba realité toza komona makambu oyo eritia lobeza spirituel so botangi pe makambo ba Isaïe wana ba Esau soki na Jacob eza makambo pe spirituel soki lelo héritier a bénéficier na bénédiction ba papa na ye c'est parce que azalaki wana regardons makambo na poe oyo na angle mususu soki Ferre ayaki ba série oyo ba viona bazalaki na Congo bango tu wana ayeko pesa ba vie na mbote parce que amona bango adala ensemble bwe kala ayepe ko pesa bango mbote et puis azongi na ye enga ke pesa pe image moko bo ya bien ya kolakisa nini a wengeza ensemble wenge bazala ka boy mais bino moko boy bi ke ba soki ba trezo kongolo ba tebele ba lobaki fera ko ya wana te ba kosala ye boy ba ko pesa ba 12 Bokota na ba polémique moko boye ezangi tina ekosphère avancer Ferre na likambute ekosphère avancer carrière Ferregola na likambute mais boba sangana ki wana butumona ki ndenge balobela ki bango ezala dale bien dale mal bazwa ki actualité bota la sika mutu ona benga ka mutu ebiko saisir opportunité erichota nabe a se pointer ta oyo
bavio na pe bazana posa ya relève na bango bazana posa ba lobela pe ba petit na bango combien de ba petit yo bazana succès ba petit ya wengo bazana succès o ba se pointa ki na événement wana ezana ba petit belé tellement que ba bemisa ba chasson moko moko bo na quartier bazomo na bango danger baza ko mimo na pe danger makasi basali pe lolendo kende ko mona ba vie wana. Entre autres, bah des plis que ça va petit à ouinger, bah musicien et belé belé on a bah ébané na bah vieux on a nyos mais bah kende quitté, mais héritier avec succès naie et loco j'y basé koloba malgré succès naie, alinga qui peut abouder, neti bah misus peut abouder, alinga qui peut abouder, mais azu odan soit na kotika qui chef qui suprématie naie à l'élo. Kotika sikse ba gombe na gombe akeko s'incliner pe raza kokutana na bango botala ka ajustement eritio tanabe esika nyo saza kokutana na JB na wera sokaza azola ta chapeau azolongola chapeau malgré sikse na ye ba tourner oyo eritia zo sala na Congo ba wera ba zo sala ngo isusute JB zo sala ngo isusute eritia za ko sala ngo azobeta pe ba tourner ya libanda. Mais grandeur ya baviona eloko bango ba pesa ye na vie eloko ko zongi cela bango ezaka ka merci ake ko tala bango azuka mwa mwa photo na bango na esprit ya bien pe mukolo a concert ya sa de martyr ye moko alobike akende afanda kinene ti batu nyoso ba bengi sie ko benga amati pe na podium ba permettre ya yemba ezate ke ba forcer Jibia za wana ba blesse bango tu ayembi na bango tu ba Adolf bazala bango tu ba yembi ensemble eloko ya ndengwa na amiki ti siti na niveau ba matisie bango moko ba tombolier yango bozomona eritiaza koloba makambu nae avec facilité po azana esengwa moni ke ba vie ba pese mapambo ba benire ye bazolo bela ye bien a partir de kaka ya action na soki eritie akende kuna te balinga ki pe ba lobela ye bongo te. C'est parce qu'elle se présente à qui? Elle se présente et comme une peine à tango, elle vient à la base pour boire qu'elle a mouté soi. Pour boire qu'elle a payé soi, ma cambounaye, elle se pèle en ango, elle va payer sa combat dernier fils, sa tour de contrôle. Et puis, il y a Zaye Moutaza qui s'en va à la combo, elle va payer sa combo. Mais, dans la surprise, elle a mis tout le bateau, elle a mis la vidéo, elle a mis l'émission. Mutu nyoso azako sa prendre na ericho atanabe bazako benga hypocrite alinga ka ferite sikali kambo nini oyo ezana na nini ezana koizo ya contre fere gola na makambo wana yeba bengi ye kubenga me bino olebo atake ba wera bo atake ba jibe bozako sa prendre na ericho atanabe et puis eriche atake petit na bino. On le beau supporter qu'à sa petite, à sa tour de contrôle, album mené au tambour la bien à marcher. Bozo bundi c'est son lait qui n'a bino. Mutu loko la selo mutu na kaka fort, selo Poutine. On lié, moobi bo fananda kumoko na héritier. Boye bani bo petit na yo. Bozo ko attaquer mutu oyo. Le seul mutu tolo ba ka vérité. Ye na génération na bino ana. Ici ye mutu zako azu audience. Ya okende ko défendre wenge na bino. Na martyr. Au lieu de soutenir, de appuyer, de vous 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 bomoko. De vous appuyer, de vous appuyer, de vous appuyer, de vous appuyer, de vous. C'est loi ça la makambo belé dans le passé muta ko longola ko imbiko azate na ba génération oyeza ko ya na kebite keza na muta ko longola ko imbiko sele ba mama sele asali makambo na ye mais époque yope soki je ne me trompe pas époque oyu eza époque eritio atanabe bota la pe makambo ngeza kutambola na ba na génération ya wenge. Génération a wenge tout confondu ezala ya BCBG mesomere 4 fois 4 akala bozi ba email ya ba manda chante bango tout ko tia ba so ba lobeli musique ya mutu o ezako kanga kilelo eri chota nabe ba kuchika musika te
akozala pembeni pe wana kozala parmi bato bakolobela certes bakolobela faire gola erite pe bakolobela ye mais sika faire gola azana problème azana musique ya kitoko makasi ba rythme ya bien mais ba sortie ezate ba spectacle bato azolo bazalaki na prison merci a longwa ki azana prison te avant prison azalaki na na ifalaka kende Guinée bakangaki wis toujours de la sika depuis longwa ki abimaki da prison toujours kazana sofitel soki les 5 za déjà lobby octobre soki ezala novembre to yebite mais ba actualité ya musicien soko bimisi nzembo il faut total ape ba sortie ya ba orchestre na nini ya ba concert mais mutu toza komona na niveau ya wenge Fabrigas za ko beta pe ba concert tozo mona Erichotana ba sali tournée ya Congo to monite penza ba manye makuna ba wapi za ko kende plein à plein ona to mona te a pas réagi bena wera ba play boy si ka le seul mutu abeti pe nini yo soki fikin to moni plein. Et l'autre, tu as comme on a ces calamités, à quoi comme même la biso, bah événement y a bien, bah spectacle y a bien, banzimbo y a bien, son y a bien, na stade des martyrs. Mais tu as bundi ça, bah na onge bosa ko bundi ça, bosa mon a teke bosa ko baby ça. Et le mutu a matisit pression, a bandi koloba, bokoloba o mutu aza koloba, boaza koloba boy. Mais n'espère tu as koloba na nuna mini chou, tu as ko bungi sana nuna loba, tu as bungi sa munoko. Boko prendre bot pesa et tu as nabe place na ai a sala makambu puisque boza ko créer ba polémique ya pampamba puisque le lolo siko batu nani batu ya oso ki ya fali ba komo kangamana erichi ba ko yako etouffer lisusu makambu ya faire gola ba ko yako etouffer ngo na ba promotion ya erichi au lieu botika bango tu basa la promotion na bango à l'amiable attaque bana wenge bozoko sa polémique ya pamba entre bana wenge puisque na entre bana wenge sike zana ba oyo ba ko soutenir héritier oyo ba ko soutenir faire et puis conflit ko ya ko zala nani mutaza ko bimisa nani mutaza ko beta et puis boko ya ko mona ba réalité sika na kacha bana wenge nani mutaza ko nana za tour de contrôle ya solo makambo ya Esaïe na Jacob makambo oyo botala ngo bien Esaïe Esau na Jacob. Nani Esau? Nani Jacob? Na makambu oyu. Nani Esau? Nani Jacob? O Gilma lubaka mingi. Nazo luba mingi te. Nazo meka kufungola bino. Boko prandre ke. Baoba zako lubela feri. Bozako bebisa. Bozako ambriye feri. Ce n'est pas parce que feri zako benga bino bozo solola. Nde boza kubongisa boza kusala e bien malobo boza kubimisa na munoko na bino soki boza vraiment na posa ya ko evolution ya faire bobimisa ngona na system moko strategique bobimisa ngona avec intellectualisme na kati ezala teka omati bato ebele bazomela mela ba makamoko ya bezo mo ya bien te ozomona bazolo ba mutazo ye afingi penza afingi nani Eriche, hypocrite, biloka nengwana, afingi ba la kosa. Me mutu na mutazana, soki la kosa obi akoyate. Botika ye. Soki Eriche, akoyate botika. Probleme ya pona ngaye na zomo na ba oyu ba lobe la kafere. Se paske Eriche aboya ki ko participe na dinasti. Yango ememela ye probleme. Se ne pa makamboto za komone, za makambo ya dinasti. So, bope saka mutu na mutu, liberté de choix. Liberté d'expression. Ce qui a monique à cocotati ego est créé pe bo ennemi te puisque mutuna muso ki azana agenda neza mususu makambu na pe azaku monela pe makambu na mususu so bo moni pe makambu ya dinasi ndenge bandaki ezalaki neti batu ya le marquis ezalaki pe pasi batu mususu bakota me batu beko adere so moni batu ebele ba adere kuna parce que bangaki pe baye bana il faut ba somba batu ba kosomba banzemo na bango ba se retrouver par rapport au héritier mutu déjà à se retrouver azako se retrouver banze moneza okende bien la coste pe azo mekam azako bunda na marque nae mais na bato nyoso bazoko ta dynastie a part faire gola héritier azana mupepe héritier pe azana capacité ko sala dynastie wana azana capacité ko benga ba viana nyoso bakoya soki héritier lobi bazana baya bakoya bango pe bakoya
puisque ba yebi ke héritier za pe na visibilité, héritier pe aza na ba connexion, héritier aza na ba carnet d'adresse, héritier pe aza aza mutu moko boye soki atelemi aza mutu ya peuple batu bakoya et puis aza na makambo bénédiction ezalaka choix ya mutu soki ngana lingi ko bénir mwana na ngai mutu mutata moko tende akoya koloba bénir mwana liboso tika mwana mibale te ezalaka bongo te mutu mususu oyo nalandi emission nini emi ba emission na ba dire na ye de Gaulle nde konango kenda pe na maison mère faso ozolo bela wenge ozolo bela ba wera na jibe je te jure ozolo ba mabe tala nde konanga de Gaulle nokota mingi te sala omitala tala pe age na yo depuis obandaki na epaya vie na biso fere tilelo ozana position nini combien d'années osala pembeni ya fere tala sika sala evaluation ya tao ozana ngo epaya fere gola ozana position nini kofinga erichete puisque eriche azalaki epaya wera yo ozalaki epaya fere depuis bino tubo ozalaki ba musicien ya bato mais ya se débarqué yo zana no koyenga yenga za kote pati pana ba orchestre okenda mezo mero zongi umone simbite uzongi meritia longwa nano azonga te azo travailler ma azo sala makambu nae peso totali bien azako meme makambu nae bien azo meme makambu nae bien donc ba bande konanga ba gaulois ba gauloise na ba gladiateur bolo bela mingi ba actualité positive ya fere gola ezala teke fali basali bo bino tu bo sopani e pa ya fali bo zo finga ka fali wana eza marketing ite muta sali bo a moins que boza ba ta marketing ite boza ka wana pona ko buko se pelisa ba fani ya fere gola wana eza ka mususu me soki boza wana pena pona ko defendre ye boko ifo ko defendre ba are a bo komi ko lobela makambo o fal e fere aleki aleki fali na mbandaku aleki na ba montre aleki richi na makambu tu wana bokomi kokende or musique bino nde bolobaka fali relaxi ba montre azalaka akendeke or je azo bolobela musique mais lelo bino pe bokomi kokende or je bokomo lobela makambu ya fere ole bolobela musique naye bokomo lobela biloko naye bozoke ne match ni lena ba wari bokomo kende match nile na bawari olia kosala makambo ya bien bozo dekone bandeko na ngai bozo dekone oya koyina ngai talie mais en tout cas ba vérité fona loba bino bo boza kotinila ngai ba message boza kobenga ngai mpona koloba ke na lobi mabe mpona fere soki bomoni ke penza faso oyo bato baza kolobela ye nde o faso bino boza kolingela boza kobungisa fere yango bozo mona fere de pabimisi albume kitoko ekopta ane moko kala mingi te album kitoko meme pa concert moko ya presentation album meme pa concert moko mutu o aza fo chanter mutu lokola fali aza na kapasite ya kobima azo bima mutu o boza koloba fere aleki bango tu bango bazo baza kobeta miziki koleka ye kaka komi musicien neti ya studio me na public aza kopresente miziki te e toza koloba boye c'est parce que faire il faut bouger ba fan il faut la musape ba to la musa makambu na ba concert makambu kaka ya koloba za danger kaka na studio il faut bimisa abimisa ki deja banzembo ya danger banzembo lokola regarde moi asala ki ba home acoustique na musicien ta moko te asala azana loko ko prouver te et loko to zana ngo posa pe ye pe abimaka parce que za conquira ya faire ya fali so ki fala zo bima ye pe to abimaka pe ye pe abimaka esala ka pe biso ba fan bien on a lobaki te ngana lobaki deja na lobi na ngai oya komona ki ya sepel na emission te mengana moni ki na sepel na makambo na lobi eza bien pona ko faire réfléchir bandeko oyo bazaka kana bazokanga makana makambo faire za danger grand chanteur il faut la pe moto ba spectacle il faut la ki sera pe abi makape na ba concert ezala kaka tana kin
mais ba conseil ezala awa lo ba septembre il fallait que le 15 le 16 septembre fallait qu'il conseil moko fabriquer ça en France et ça limité ba lo bi pété pourquoi conseil et le kanika ka boy mais so ezala qui fallait nde déjà ba golona ba golas ba zo lo bela yango ya faire le ki buta lo bi yango te bo seka silage du chef ngana za mutu na ngaka gu na ngaka faire makasi mer makama bozo ezo le kana na zo se pelate yango na za ko se révolter il faut na loba. Parce que nous avons fait des pays qui ont s'égalisé, nous avons fait des poupes. On est ensemble, nous avons fait des Gilmas.